Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Gianni ablakisa nga te ke madame na nga Mao. Ngabi ka mwasi ne Mao. Ozomona? Mais mutu alakisa nga ah oh mwasi tanga la brine. La brine. Oh, oh no biso vérité. Eh, Viviane. Ah? Viviane. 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 La brune. Eh, azo ba nini? La brune. Eh, voilà brune asala nde. Voilà brune. Ah, ya Johnny. Voilà brune asala nde. Voilà brune. Ah, ya Johnny. Ya Johnny. Ya Johnny azalaki amoureux ya la brune, ça veut dire que comment dire otina moto 300 $, c'est que azalaki na bolingo makasi avec. Non, c'est après makambo nyonso koleka nde eleki nde bato baye koapprendre nga ke bandobima depuis awa. Ibo ebaki likambo yango. Oui, oh, nga nayebaki ke Mao vivait avec Gianni. La Brune vivait aussi avec Gianni. Oh. Oui, je savais. Ozolia partout. Lambeli ofufu. Te, natikala olie pa Mao te. Oh. Ah, c'est que déjà bolingo ezalaki dai ya makasi, c'est-à-dire que Donc nga na nandimaki te bakoko bima depuis ah parce que la fille venait à la maison. Amonaka pe yo. Amonaka oui. Quel choc. Eh mama o nga za nzana lienga be mama. Wana za Ah, bébé. bongo mama. Oui, mama o. Que moi ça présent. Ndenge omonelaki la brune akenda pe? Je ne pense pas. Ah, okende pa bato, ba oboma ote. Soki la brune ayebaki ke Mao aza mwasi ya Gianni, la brune oke kuna te, aobanga te. Soki ndeti eke ozoya kuna, eke Mao ayebaki. Po Mao na kanda azalaka nango. Moi je connais Mao na kanda nano. Mao na kanda azalaka nango, à la brune nga bima ndambo. Osalaka mpasi tomonaka yo ozalaka na Gianni, akolia Mao, bakozala susu na la brune. Tant que opesaka ata conseil te ya Gianni. Te conseil ezali, bon, nga namoni babalanaka te. Ah? Nga namoni babalanaka te. Ah? Eh, soki ezali, oyebi nde bazalaka Oyebi nini? babalanaka te. Nga nayebi ke babalana te, nde nga nayebi. Mao na Gianni. Nga nayebi ke babalanaka te. Puis Gianni ando vande pa ba Mao. Mobali so vande pa bino, c'est normal, faut bimaka na basi libanda. Ato Mathieu Kiti. Ezalaka Wana bongo. biso vérité, oui, je te dis vrai. Oh. Soki mobali azo vande pa na bino, yebaka babimaka na mwasi libanda. Mais mobali so vande pa na ye moko, yo mwasi no ozali na ndako na ye, il doit se respecter. Confirmer que Gianni azalaki na biloko nyonso, ba biloko kobondele, ba sucre, ba nyonso. Oui. Oui. Eh, moi, na sac ya loso pe otika kuna. Oh. Toke pa ba Viviane. Afashi. Toke kuna boye. Albozo ba nini ya Gianni? Toke pa Viviane. Toke na pa Viviane. Oyebi ke asiliki. Nasoki ba te nini? Toke na. Tokei. Oke butu te obondela. Adutu na biso. Bwana nzala te bolia te. Ata bobo kenga ba kote kuna. Mawa azalaki aéroport. Gianni aza avion. Ata kei, Azonga. ata oke wapi? Ozonga. Okiti na ndolo ozonga Njili. Eh. Gianni ezali kaka la brune na Viviane Esili. Bon, Mao mpe azali na chic shot. Bao misato wana esili. Na ki yo, na ki lelo ko ba. Moi si va Gianni ko va ni vraiment à vivre ne. Mao. Va va na Mao, mwasi na ye. Habite ke pona comportement mais va va na Mao na ye. Il faut la brune asenga pardon. Pas nani. Il faut senga Mao pardon. Il faut senga Mao pardon. Na likambo nini? Na likambo esalama wana. Ye la brune ayebaka ke mo Gianni aza ya Mao. Ayebaka. Va signer mambozo. Oh mais oui, ayebaka te. Oh Jésus. Nabi, est-ce que ayebaka te? Tango yo lobi, tango Mao lobi, andaki koya kosukola bilamba. Ye Mao na oka nzala. Ayebaki te ke anomona Gianni kuna te. Et la brune ndoke kuna na compte nini? Ndoke kuna. C'est que nake pa ya Gianni, mwasi ne Mao, mtaliki na te baba, a jouer. Écoutez, attention avec mon père. Écoutez, moi tango ça bongo. Msobi, attends, écoute. Mon une génération de ya. Attends. Donc, tu sais. Ya zo ba bobo kitoko. Attends. Bobo ba tuté. Oh ndabi, bano ndabi misi. Tu sais. Aboti bana ben poli. Aboti bana ben poli. Ouais ne bobo. Bobo abota bana ben poli. Doze poli. Ye moko bobo aza poli te. Baboti bana ben poli. Ici bozo ben poli. Mususu na yebi yango te. Musu na yebi, musu na yebi. Ah do yebi. Oui, ada na yebi. Ada na. Paraïs. Mais ada envers nga azaka poli, Ah. avec poli te. Ah. Na yebi ada. Nani zo Raïs. Na yebi te. Na yebi elonga Raïs te. Na yebi te. Na yebi. Ils vont dire trois heures poison. Na fende. Ah nga na loba pona ada ba musu na yebi ba on te loba na ada o nga na yebi. Ada akosaki. Nga loba nga na Ada. Nga nayebi ye. Bamosusu nayebi bango Ada te. asali nini? Ada akosa ye. Akosa ye poison. Akosa ye poison. Ada okosa ye. Mais mon vieux Modero mangeait déjà. Anda kolia. Eh, Modero abanda deya kolia. Voilà. Kolia ya Modero ezalaka ya solo. Bato bakanisaka montage. Non, non, non. À l'époque, biso bana mike, Modero babenge la Firenze. Comment dire Modeste Totokani Mayambo. Comment Modero bapesaka mpo alelaka kolata. Bazobengela Firenze. Jour moko boye aluki nga Modero mpe aluka nga na ndako. Modero moto aluka yo. Modero, Modeste, mon vieux. Mon Jojo. vieux, mon président, mon papa. En tout cas, respect. Ndeko mwasi mpe ya mobali, poso ya nzoto ezali moko ya ba 5 organes de sens tosengeli kobatela. Sur le trône du cosmétique, il n'y a qu'un seul monarque, la fondation GLB. Les amis, je vous prie de bien vouloir utiliser le lait de beauté Déborah, le lait de beauté aux extraits de plantes naturelles, le lait de beauté qui élimine de taches noires, de vergetures, de tampons, le lait de beauté Déborah à utiliser matin et soir. Tala ndenge nga nasukwami pembe na nga ezongi naturel. Lait de beauté Déborah yango nde kilelo. Le lait de beauté Déborah, assimilable aux peaux brunes et aux peaux marronnes. Lait de beauté Déborah azobengana tache noire, cicatrice, tampon mpe cancer de peau. Très sûr, rapide et surtout sans hydroquinone. À appliquer matin et soir pour un résultat sans pareil. Ah, fondation GLB napesa yo nini? Fondation GLB ezongaki zamba, ekotaki libinja, basoko mandaka mata basangusu tine yali pwani koluka nzete esala bino nini? Debora, mafuta Debora esalemi na plante naturelle. Mafuta Debora ekati bango baoba. Mafuta Debora ekati katakata bao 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 bao. Mafuta Debora suka na mafuta. Nos contacts sont disponibles pour toute l'Europe. Irlande, plus 35 38 92 31 56 48. Kinshasa, plus 243 97 70 36 457. Ah, fondation GLB ngai na bino simba lisakanya. Mafuta Debora kilelo. Katine. Voilà, bonjour, bonsoir la biso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin Epanda Lekechu, autrement dit le mannequin de Kinshasa, mopanzi sango ya solo. Merci na ba abonné tout ya Congo Liziba TV oyo balandaka émission na biso kati, oyo balingaka ba artiste na bango badefilaka awa na kati ya plateau na biso, parce que bi na kati ya Congo Liziba TV mosala toujours, na kati ya Congo Liziba TV toujours makambo ya bien, na kati ya Congo Liziba TV toujours succès, makambo ya bien tokosala awa. Nasengi so merci na ba abonné tout oyo baza fidèle toujours na biso na kati ya émission na biso, mpe bato tout oyo basoutenaka biso, batalaka chaîne na biso Congo Liziba TV. Mpe merci na Kolo Nzambe, mpe merci na bamama tout ya monde entier, napesi bango longonia, merci. Mpe nasengi so merci na mon sponsor officiel, mon partenaire wana, bato na nga vraiment, papa na ngai, papa Paul Fiki po FBT misala nde. Nabosani te mama Nathalie Fiki po abi FBT misala nde, transfert d'argent, makambo nyonso, bakoli tout partout dans le monde entier ezali FBT. Botinda biloko na bino wana, bokozala jamais déçu. Mpe napesi mbote lisusu na bajoueur oyo ya biso ya mboka balingaka biso mingi, lokola Oscar Maritu, le millionnaire en culotte, napesi ye mbote bisika azali. Mpe nabosani te Kabongo Kasongo, napesi ye mbote bisika azali. Lui, c'est mon jogo, mon frère, mon ndeko. Mpe Zadio Kazadi, Kazadi wetu, napesi yo mbote. Kule Mbombo Richard, napesi yo mbote bisika ozali. Mpe na bajoueur tout oyo bolingaka Kevin Epanda Lekechunga, mpe nalingaka bino. Lelo toza na ye, tozosala na émission. C'est ma première fois nayamba ye, nazalaka nanu fan na ye, asalaka mosala na ye kitoko. Lelo aleki na émission na biso kati ya des gens ebele bosengaki biso ye, ozali na mposa, botunaki akenda wapi, ayokanaka susu te, eza nini? Lokola bavi nanga basi ya Molex Aigle Noir alingaka mpe l'artiste na biso, bokomona ye lelo. Mpe nabosani te Willi Musheni Etolomo, pièce rare, napesi ye mbote. Mpe mwasi oza na mbongo mikolo mpe aza na bozwi ebele oyo aleki bato na mito, olobi keba na ressemblance ya Gisele Tati, motema Prince Giclo Winner na kati ya Londres wana na mito, bango nde baza na lupemba, baza na succès. Mpe soki tokei na kati ya France wa, tomoni madame Chichi Chibola Chibola ski, mwasi ya songe. Bientôt la anniversaire ni bajoyeux anniversaire d'avance tokofete. Naza na ye lelo, artiste na biso ya monene ya mboka oyo, oyo asali moko kitoko ebele esepelisi biso. Bato ebele mpe lelo babimi na bajeu na ye, baza ebele oyo biso mpe lelo totala bango mpe na batv, tosepeli na bango nanu mpe bilemba lisusu eh, na lemba mosenzi aza te, parce que lemba ebisi baartere ebele, baartiste ebele. Yango lelo tokosolola na ye na ve na nga Doudou Supu, l'artiste Doudou Supu, oyo mpe tokodécouvrir kati na ye, tokoyeba vraiment lisolo ni mwa moke, parce que eza plus lisolo awa na émission na biso kasi. Bonjour l'artiste. Oui, bonjour. Eyebisaka mpoza koseka, me tokosolola kaka na yo. Esali baliboso na ngai na yamba yo, plaisir d'abord ya kozwa so na plateau na biso, parce que ezalaki na bato ebele bazalaki na posa oleka malaki. C'est pas facile, oza ba rendez-vous ebele, batournage, biloko ebele, barépétition, mais enfin tozwi yo, parce que Congo Liziba fallait kaka oleka mpo ezala bien. Doudou Supu, oyebi Nzambe? Oui, nayebi ye. Komoni Nzambe. Ah, il est important biso bandaka toujours émission na biso na la prière. Si c'est pas possible, eza nango problème te, okumba biso na prière po tobanda biso na biso. Nga asambelaka te, nasambelaka te. Osambela nde, nga asambelaka te. Sambela te comment? Nasambelaka te. Oza chrétien te? Nayebi te, nasambelaka nanga te. Voilà, merci Kolo, merci Masiya Yesu Kristo opesi biso pema ya kokumisa yo susu na mokolo ya lelo, ya kokutana susu na artiste na biso ya monene na mboka oyo tokosala na émission. Yeba te okumba biso, obomba biso na masolo tu tokosola a na kati ya émission na biso kati. Amen. Bon, eza ya kati, eza émission na biso oyo bato ebele balandaka. Tolingaka plus tobeta masolo sans polémique, sans makambo eza nango ya mabe. Ndenge toyeba nano Doudou Supu, avant tobanda wana, toyeba pesa nano message na bato tu oyo bakolanda siko na makambo tokosola a na émission na biso. Message nini okopesa na bato oyo bakolanda? Ouais, oyo bakolanda ngai bazala toujours branché. Baquestion ezali epa na ye, baréponse eza epa na nga. Soki otinda ye question, ozwa réponse na yo. Nalingaka bino mingi, je vous aime tous et j'aime Dieu, le maître des temps et des circonstances. Nalinga nde te moto atindaka nasambela yango wana. Nga mona asambelaka na ndenge na nga. Bokanisa te lokola naza diable to te. Donc je suis un bon chrétien, je suis un catholique. Donc nga so moto abisambela na ngo asambela te, moi-même je vais prier à ma façon, na volonté na ngai. Donc c'est ça. Voilà, wana ezaka juste rubrique na biso, eza pas rubrique. Bon, ndenge tosalelaka émission na biso, toyambaka toujours bato na biso na losambo, parce que Nzambe nde moto asali, parce que biso toza bana chrétien mpe toza bachrétien catholique, bana mama Maria, tosambelaka toujours yango. Doudou Supu, tosola nano, toyeba nano Doudou Supu aza nani, toyeba nano bomwana Doudou Supu, parce que bato ebele bayeba lelo artiste monene na mboka oyo, parce que ya mpe ya des émissions mpe osala déjà oloba, mais lokola eza but ya émission na biso kati, tolinga tobanda vraiment kimoke ya motu, toyeba vie ya Doudou oyo apasa. C'était comment la vie de Doudou? Ezalaki na ndeli beta na lisolo na bakotala biso mwana Doudou. Donc merci, merci pour la question. Ngai na bomwana na ngai na viva bien, nazalaki enfant ya, donc je suis issu d'une bonne famille. Doudou aza, pardon, Doudou aza na mwana baboti na kati ya ndako ya libala. Mwana ndako ya libala. Ma mère Henriette Zola Ndonga Motos, napesi ye mbote, na papa na nga Vitrio Diawakana Sébastien. Mon papa, paix à son âme, atika biso depuis 1993, c'était un 16 décembre atika biso. Papa na ngai, il fut un directeur ya banque centrale, donc Banque du Zaïre à l'époque. Donc Doudou Soupo viva bien, la viva bien, très bien. Et à l'époque, c'était l'époque du président Mobutu. Donc tout le monde craignait le président. Azalaki le roi, un demi-dieu. Bato bamomona Mobutu le roi Nzambe. Et mon père, bazali bato oyo banomona Mobutu facilement. Donc na viva bongo, na viva bien, natanga na école privée te, mais na école officielle. Tobana nanu, tozonga na nsima, tobeta na maso, tozonga na moke, toyeba na moke na yo. Doudou abotami, est ce que réellement kombo biso toyokaka Doudou, yango kombo papa na bapesa yo? Oui, moi je réponds au nom de Doudou Diawakana Solomon. Ah. Tobeta masolo ya Doudou moke na ye. Doudou abotami, bozalaki combien na famille? La vie de Doudou d'abord. Ah, d'accord. C'était comment? Toye moke na vraiment. Ah. Toyebaki moke ya Doudou. Nabotami na famille ya sept enfants. Donc quatre garçons, pardon, quatre garçons et trois filles. Donc moi je suis sixième, dans l'avant-dernier. Nga azalaka mobulu makasi. Nga azali mpena mobulu makasi, un bon sportif. Nga banda sport depuis bomwana, depuis na âge ya 2 ans nabanda déjà sport. Nde natika yango, mais mwa baentraînement mike mike ezalaka. Na tanga, je suis diplômé na section pédagogique. Et naye komata IPN. Na IPN nasilisaka te, nasilisaka te suite ya mobulu na nga. Donc nga azali soki na ye, donc so baninga baa na kati ya auditoire, bakokaka libanda koba na bana na ye, koba koba wana nga nazoya. Omwa bo baninga baa na kati ya auditoire, nga naa na tovai na na terrasse. Donc et puis mama ya kosilika, abi moto alopesanga motu makasi, c'était Modero, parce que wana baseli na bandi na groupe Modero. Voilà, toujours wana moke nsima bokokola, Dudu akokola, bokokola bien, ozalaki sept na famille. La vie obike, bokoli bien, pona ezalaki proche ya Mobutu. C'était comment, réalité ya bomwana yango ere okokola? Parce que eza na makambo vraiment ekomela kuna mpe bato ebele na kibomwana na ye, bamakambo bapasa ya bien na ya mabe, tout bano ya Dudu. C'était quoi na famille, na quartier? C'était comment bokokola? Ezalaki nde wa bokola na wapi? Nakola na quartier na Lemba Terminus, précisément na Terra Mefe, na avenue Gonzi 32. Nga nakola wana, nakola na bato ebele, na bamosusu, bandeko mosusu batika biso, bandeko mosusu baza na bavoyage, bamosusu mpe baza ti lelo na quartier oyo tozalaka mpe na bango. Donc je suis non loin ya ba Alpha Bokole, Bokole et Martin Kama, ba nani, Willy Mbengi, ba George King, George Bapinzao. Apinzao, c'est l'ami de mon grand frère Leviniwa, mon grand frère nanga Leviniwa. Tokoli pembeni mona ba Elko, Elko Ngoi, Elko Modero, mon vieux du quartier, Batista Fiston Nzuki Nzao, ye epa na biso en diagonale na bango, prolongé mwa moke epa ba Modero Modeste Totokani, avenue elandi epa ba Gesho, Gesho Sport oyo elandi kuna, ba Zabara. De l'autre côté ba Milo, Milo 50 et Mbuta Masebe et ba Duche, Duche na Mimo Masa moko amonana mpe su te, lisungi wana badita mene akenda so toyebi te. Mais na ngambo mosusu wana, baartiste vraiment. Bakanto. Bakanto, bon voilà, excusez-moi, avant baduche, bakanto. Non, baduche, bakanto. Après bokanto aza même bakanga balopango na bamamale, défunt mamale. Après bamamale, barombo tunani. Donc toza bana bakote wana. C'était comment? Ezalaki vie, ezalaki bien. Non, omoni, donc biso tookola. Moi, je suis né le 2 novembre 1974, 74, 74, ozomona. Donc biso ntango tozovivre époque na biso, mwana moke azotosa mokolo. Et puis soki omanke mokolo, aoya ntina ndako na bino: "Bonjour papa, bonjour." Na ye pa na ye, akende abeti yo kuna, abimi, akei. Ozomona, et à l'époque, na époque na biso, moto so aye na nzela, asengi yo mai, okoti ye mpena, akoti, akepameli mai. Moto asengi toilette, opesi ye mpe. Moto ayoki nzala mpe, opesi ye. Tono vivre bien, biso tonosakana. Omona na terrain pendant les vacances, tous les enfants du quartier bandaki kose retrouver na nini wana. Soki amoki oke congé, soki congé te, oza wana, ozalaka na biso nyonso na terrain. 17h30, 18h, tu dois récupérer, tu dois retourner na domicile. Non, moto na moto azoyi. Nga, grand frère na nga ndobetelanga sifflet. Soki abeti sifflet, nga heure na nga ekoki. Ntango ozonga, osukoli, oleka ye, obandi otanga. Et puis so okoti na bandako nyonso, omona bana nyonso bazotanga. Bozala bato bozali na mbongo to boza na mbongo te, l'éducation règne. Omona bagrand frère baotangisa, parce que bagrand frère na biso batanga déjà. Omona baotangisa boye, okoka te, babeti yo. Et demain, quand tu vas à l'école, omona ke oyo ozwaki, oaccumulaki yango, obimisa. Tokola bien, éducation, mayele ezalaki à l'époque. École Masamba, école Malula, mais bato bande koenvie babambinière te, ezalaki te. Baekole mosusu wana ezalaki nanu te. École, omona même école officielle, soki oki omona, éducation ezali, bazotangisa bana comme il se doit. Donc na époque na biso, en tout cas, so babi bazongisa biso na époque wana, olinga nazonga, mais ntango babetanga te. Nakomaka na époque wana, tatondo olia bien, olia trois fois na ntongo, omeli ti odéjeuner, et puis oyo odéjeuner, batieli yango so na kati ya saki, omema ngo na classe. Et puis nde odéjeunaki wana, mosusu otondaki, oyo omemai na classe, omo oleno yango te. Mwa bamaître soki bando profite, baozwa yango. Omo ozongi mpe na ndako, oyokuta batie basani likolo ya mesa, oyo ovandi, bino nyonso bovandi, olia ensemble. Famille, papa, mama, ouais. Lelo oyo, biloko bakobomba na congélateur, bakobomba mosika, mpo soki osimbi mwana ya 2 ans azolia fufu koleka na mwana ya 27 ans, ozomona. Donc ya époque wana na époque échangé. Mais mon vieux Modero mangeait déjà, anda kolia. Modero bandende ya kolia. Kolia ya Modero ezalaka ya solo, bato bakanisaka montage. Non, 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 à l'époque, biso bana mike, Modero babenge la Firenze, komona Modeste Totokani Mayambo. Comment Modero bapesaka mpo alelaka kolata, bango la Firenze, petit Modero la Firenze alelaka kolata. Modero, c'est un grand sapeur à l'époque, parce que Mobutu, Modero déjà azolata, nde ayaki koembrasser carrière ya théâtre. Mais mon vieux na bomona bana, toyebaka ye azali jeté, eyeba ndolia ona bawili mbengi na bakiki bokole, bandolia fort, kobanda mpena kolia pena. Mais lelo oyo bapusani, via komolia yango kaka na scène. Donc omwa balebo ya kokine mpe te, mais bosali kaka, mais depuis kaka baopéraka ye nde là, ça va, mais toviva na biso bien. Voilà, on va bien. Merci na tout baolanda émission na biso, le roi Diogo Kabongo Kasongo, napesi bango mbote bisika azali na kati ya Turquie, bana tu ya Turquie. Bientôt là, tozozala na bino na Turquie wana, oto bolinga Lekecho, tozala na Valimba, l'agence Valimbala, tokoya wana. Sebe Mangaya ozoloba wana, Kabongo Kasongo, c'est un grand jour. Si, si. Asoba bien. En tout cas, Kabongo Kasongo, yo mpona ozali, omoni, oza, omoni moko ezanga na 9 9 mpe koma 100 eya yo oyo kosolola vana, moto aleki oyo aza te mpo na nga aa te, yo koleka na Faci Beton, talaka. Voilà, merci na bokolanda biso. Oexpliquer biso vie nde ezalaki kokola, bokofufa na baninga na quartier, en famille, na papa na mama wana. Papa obiki akozwa mpe ezali bomani difficile oyo ekomelaki bino peut-être na batemps moko boye oyo biso, oyo ngai na bato totala bayebi te. C'était quoi la vie, malgré bozalaki, botangaki, botanga na bino bien, bokoenvie mpe te, bokolala nzala te? Bamoment difficile nini ezalaki na moment nini oyo badudu mpe motu esukaka bango tout? C'était quoi? Toyeba nani vraiment. Voilà, biso, en tout cas, après la mort de mon père. C'était quand d'abord? C'était le 16 décembre 1993. Ouais, nazalaki na quatrième des humanités, nde baya koannoncer biso ke papa akufi. Akufa na campus, akufa na campus. Et par après, toyaki s'en sortir quand même na maman. C'était comment, la douleur ezalaki nde message? Pasi. Likambo yango. Pasi makasi, ezali mpena pasi ntango baye koannoncer biso ke papa akufi, parce que grande sœur nanga Nelidi ya Wakana, ye nde faka remplacer grande sœur na hôpital po azali bagarde malade. Et moi, je me préparais pour aller à l'école, nazalaki de l'après-midi. Naye sikoyo na ngambo kote oyo mpo batongela nga uniforme. Eye natali na fenêtre, namoni taxi mo eye, biloko tu bamemai, bamemai na hôpital. Namoni bakokitisa grande sœur, aolela. E namoni ami moko aye mbangu, ami na nga moko ayebisa nga, Ridi Itunga, Ridi Itunga, aye oyebisa nga: "Mon frère, père na nga dai." Nayebisa yo, j'étais complètement perdu. Wana quatrième primaire? Quatrième des humanités. Des humanités ya. Nayebisi yo, nanotala na école Momanda, école Momanda efungwama kote na biso, ekoma wana, ezali na succès mabe. Promoteur nango akufa na sida mpo azali na mbeto na kati ya bureau. Nayebi so. Et puis toutes les filles à l'époque wana babimaka na promoteur bakufa ebele, bajeune fille aboma, bajeune fille ebele. Ntango nayoki yango, nabimi, je n'avais pas de larmes aux yeux. Donc omona eloko mo bayebi so, ozondima nanu te. Et par après, ntango naye sikoyo, bamasala nga baye kozwa nga, toke tovandi wana, tozalaki na mutualité na biso moko, mutualité bana Chicago. Na ba Pacho, Pacho, Panzi, Iber, Iber, Iber nani zala, Iber nani masala nga, Iber Nguma, Iber Nguma, Ito, Ito, ah ba masa ebele, Alpha, Alpha Boyipia, masa moko akoma mosali na Nzambe na bosekongo nani, ba Chax, banani tout, masa nga Chax akoma bachangeur le château, bazwi nga tanto tovandi nde na bandisi kolela, nazwaki choc makasi. Donc et après nde mama ayaki kozala na biso. Mama atekaka bamaputa na ye, atekaka babijou na ye mpo biso totanga, atekaka yango. En tout cas tovivaka bien parce que grand frère déjà sakendaka poto ya ndo aide biso. Grand frère Edo Diawakana aza na mwasi na mete mpia na poto, nde ya bande koaider biso. Et grand frère na biso moko akendaka Kisangani et papa, c'est pas, c'était papa qui payait ses frais. Et puis moto aza na Kisangani, baofutele bafrais, moto aofutele bafrais akufi soki aza na Kisangani, mboka mopaya. Tellement grand frère na biso nazalaki dur, ayaki kozwa mosala kuna na Sonance, nde ayaki bayaki ko nani, Don King ya équipe ya loisir moko ebetaka na Lemba, nde ayaki komona ye kinois, ayaki koaider et grand frère ayaki kos'en sortir mpe ye moko. Et la vie continue et grande sœur na biso Neli Diawakana, Titi Diawakana, baye koaider biso oyo totikalaki po tomata. Et heureusement C'était pas facile, hein? C'était pas facile. Grand frère nanga Leviniwa, chance asazwaki na diplôme. Donc etikalaki na nga na petite sœur ndenge akomene na 4. Nazalaki mobulu me nazali mayele. Donc na mikumisi te, nazali mayele. Donc nakozala nasali mobulu eta nazonga na ndako neti et par après toye komata e makambo ye kobima. Voilà, merci na abonné tout ya Congo Liziba TV. Merci surtout na ba mama tout batalaka biso, ba mama oyo balingaka Leketchou batalaka biso, oyo bolingaka émission na biso kati ozomona lisolo ya artiste na biso Doudou Supu oyo azobetela biso avec après liwa papa na bango, réalité ekomaki, mais mama asalaki tout de moyen mpe na bandeko ne ba grand frère na ye bazala oyo baza lelo. Et après obi tozonga siko kote obayi ke okende université, okobelela, okobelela, okobelela ezo nzembo nini? Kobana bana na ye. Kobana bana na ye. Après okataki na yo. Bon, mutu ayedaka ngai ntango naomata université, mama banda oseka parce que on paye les frais. Mais ngai mingi ezalaki kaka mobulu. Si. E ami moko ayaki, tokolaka mpe na ye, ye azali na ka Mobutu, bando abeta balela mamodero na Asana, équipe mo Asana ya Modugo ateka Korando. Awuta kuna, babeta équipe moko na bakorando. Ye azali gole wawa bakula walijo papa na monka Brunela amour na bijou masala ngai na yo mata mikili. Nde jour mosusu akotinda lettre epai na bango, bolukela ngai ami na ngai Modudu. Nde baya koluka nga et à l'époque il y avait pas de téléphone. Donc il faut po so babenga yo, il faut kenda lopango mo baa na téléphone ya oyo nde atindaka lettre. Ntango lettre ye mpa na nga, nga mpe nazongisaka lettre na biso, no naza boboye. E ami yo bakala ezalaka bien, kala ezalaka bien. Moto atindeli eloko outi poto to mbongo, baye kotikelo famille na bango, baye kotikelo. Mais lelo oyo soki eyeba ba e yoyebi état d'esprit na ye. C'est ça. Tomona masala atindelanga enveloppe ya mbongo ya ntina ndako, nde naye kobakisa nafutaka minerval parce que mama si asundolaka. Malgré masa atindi mbongo, nafuti minerval wawa bakula wana. Mais po masala ti lelo toza ti lelo, et puis il m'aide. Soki nga lelo bamakambo ya théâtre, lelo bamakambo mosusu, ye moto apesaka conseil wawa bakula na ndeko ne JP bakula, nde nga moko nayaki koembrasser cinéma et voilà. Voilà, embrasser cinéma ndenge nini? Moi je suis né comédien. Nga comédie eza ya makila. Ebele bazoforce théâtre na biso, vérité. Ebele bango baye kobebisa théâtre. Moi je suis né comédien, nandosala bacomédie trop na quartier. Mwana bamasa moko mpo masa moko mpe asona makufa ezali mwa totie makala na elongi, tobimeli bato nando tie ekeko mo likolo mire ya lopangu, nando benga yango koko pengbere. Koko Kpengbere. Donc nakoma koko Kpengbere wana internat. Koko moko apesa biso kisi ya nioka. Hein? Kisi ya nioka. So abeti yo likofi. Nameka. Te, non, ça va. Eh. So abeti yo likofi. Donc yango bana benga yango coup serpent. Donc nga nde nayebi nioka koswanga te. Nioka koswanga te. Donc koko Kpengbere siko nayaka na tiaka statut moko wana nde siko okanisela. Donc tosala biloko moko bato banobanga. Et après Modero jour moko boye aluki nga. Modero mpe aluka nga na ndako. Modero moto aluka yo. Modero Modeste, mon vieux, mon vieux, mon président, mon papa. En tout cas, respect. Papa na nga mona opesa ba brevet. Nga mona opesa ye ba brevet. Modero aluka nga na ndako. Abi petit, yo ba comédie ono sala, oyo yango na théâtre. Wana bakaboyi na masebe. Wana bakaboyi na masebe. Abi yo osala ba biloko wana ti. Oya nango na nga bi eh nakoka te. Abi yaka na TV yaka kaka. Te na Mokengeli. Mokengeli eza Lemba na Lemba Lemba foire. Lemba foire. Na avenue Luebo. Luebo oui. Luebo. Na ye na moi. Na moi bango répéter na kati ya salle babimi libanda bango répéter libanda. C'était dans ma vacance. Na ye ese na ye abi oye na tenue na biso abi longola alata culotte c'est eloko moko moto abi yo eloko wana osali soki mpena na bino mipesa ta forme omata et puis kanga data lelo oyeba na Congo, et non seulement na Congo, oyeba na partout. Mo bolinga na nzembo ba nini? Non, non, 2001. 2001, 2001. Oui, 2001. Nga banda na 2001. Tant Kabila azwi pouvoir, nga na bandi sikoyo. Ba sikoyo Duce babanda vanga. Ba Duce, ba Masebe, ba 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 ene na nga na théâtre bango ba banani. Oui, à l'époque bango tango osala ba osala nga non osala te. Après na bandi Modero toyo osala pièce moko affrontement. Non, tobanda nanu comment on dit, Gaillard zéro. Tosali ba PD. Biso bato ya liboso tosalaki PD na Modero. Ye azali tantine Modestine na tantine Deborah. Déjà eloko moko toyokanaki mibali boya na rien mais boyokani bokoma ba PD mpo bobima na mibali batia bino lar. Après wana toyomata tomati succès tosa pièce toyokabwana na kanto mayonnaise te mayonnaise atikalaka kanto jibombo nakokende biso otikali na ba mayonnaise tosa pièce affrontement etomboli biso lisusu wana toleka na chaîne moko Tropicana à l'époque etombolaka biso lisusu nde par après Modero akopemisa ne groupe nga mpe nayaki kolongwa nde nakendaki epai ya Ngadiada Ngadios. Naki epa Ngadiada naye te so osukaki kaka na Modero to to évolue, to évolue. Epa Ngadiada Ngadios moto ayamba ngai eza Jani Fai. Jani Fai. Jani Fai ayambi nga. Obala la brune. Baza ti nona la brune. Baza. Baza? Ah. Tu continue? Oui. Ok. Boye Jani Fai mobile à la brune moto alobi boni. Jani Fai. Eloko nde babala na. Nalobi kaka nga nayoki oyo pano. Nga nayoki te bazala na la brune. Nga nayoki bazala na la brune awa kala. Avant bakende poto. Ndenge nga nayebi. Po biso ozalaki, oh biso ozali ba biso ozali ba nani ti. Biso ozali ba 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 envoyé spécial. Ya Gianni. Biso ozali ba envoyé spécial à Gianni. Tandis que pas Viviane, tandis que pas la brune. Mais envoyé spécial. Oyebi biso vérité. Oh, bango ozali ya solo. Makambo nini? Akomi mpe na Viviane. Oh. Bolinga maboma yango wana. Oyebi ba nani Mao? Mao azalaki mama ya bana. Première dame. Première dame. Deuxième dame azalaki nani? Deuxième dame nayebi te nga soki kaka na première dame. Mobiala papa na Ndi Star. Deborah Janeli. Deborah Janeli on veut la trouble. Moi, je envoyé spécial. Toi, là, ma groupe, on a dit que tu ne pas Janeli. Yo, ti, on lui comprend pas. Toloba makambo ntango nakomi na groupe ya Ngadiadia. Nayambaki yo na groupe ya Ngadiadia. Gianni Fayi Mobiala. Gianni ayambi yo. Eh, olobi mpo obala la brine. Eh. Bakokuta banani? Apo Firenze, parfum de bonne odeur, la racine votante, le chouchou du théâtre congolais. Viviane. Oui, Viviane. Viviane. Mao. Mao, te Mao te. Mao nga natika kokuta te. Ah, déjà alongwe. Nakuta Viviane, nakuti Epela, nakuti Fimo Chantal, Zizi Mundeke, nakuti Chokisa, nakuti Baviokele, nakuta Papa Muselu, ya Dona. Vue de loin. Vue de loin, Charlie Nongi, na nani lisusu ba mosusu Bato beleka okutaki bato beleka nakuta wana. En tout cas, groupe Chic Choc Loyenge, c'était une force. Tala, okutani na baartiste oyo basekisaka, oyo bapesaka, batombolaka. Nani maki kuna? Une fille, Sila Mbuka. Ok. Doré akenda Angola. Ye moto ayebisanga: "Ah, Gianni, tuna ngai yo abi garçon mo andozwi na groupe ya Modero boye, andozwi makasi Dudu akenda oyo azali ayaka na ye nde nayaka." Ok, Gianni e Apo Firenze bazali bapire bato ya Levini wa grand frère. Ngadie na Ngadios, c'est mon vieux, mon vieux akola na basanga na Lemba. Ayebaki ba grand frère na nga. Nga sikoyo nayebaka te. Nde nayakokota to nakoti, basenganga même pas un rond. C'est ça. Babi oza déjà artiste, oyebi déjà lire, kota. Mais eloko ya liboso nayokaka baptême nekupa Ngadiadia. Ntango na ye nazwi kiti, navandi na moko jomo, aye ayebisanga: "Oh monsieur." Natali boye, oyo namonaka na TV, Vue de loin. "Oh monsieur, kiti wana ovandi ya yo." Vue de loin. Telema. Vie kuta na poto, ayebi ke nga avanda ya place wana. Telema. Abaluki, nini osola? Avandi sikoyo, surtout navandi, natali sikoyo, je suis un bon sportif et puis moto namona mwa moke, na mwa moke. Natali, natali wana Masiya sikoyo oloba ta otala Masiya ayeba yanga déjà mwana Lemba. Nase: "Oh monsieur, naolongwa te." Aussi Vue de loin. So wana oréfléchir après na bide: "Oh monsieur, atali monsieur, naolongwa te." Wana oyo esika na groupe. Abi: "Ça va, totala." Ba eleki mpe aye siko ovanda wana te. Avandaki wana mpo ya nini? Nayomona fille mo Chantal ayebisanga bi: "Ndeko nanga, longwaka wana, ndenge yaka ndo ya tovanda." Nde nayo longwa, navandi. Vue de na ye azwi mai ya koti na kiti wana, apangusi yango, avandi. Mutu na mutu azali na place na ovanda. Mutu na mutu azali na place na ovanda na Chic Choc Loyenge. So ovandi na place ya mutu, papa, mais omona mpena baobenda elamba. Jani aolobela oyo taotala. 12. Chic Choc suka nango ezali Chic Choc nini? Loyenge. Amoniki ya Loyenge, osala eloko wana to soki na s'adapte nango. Yo mpo okomi koko. Oh! Biso kutu na Masiya tokomaki, tomikomisa bachef, batia biso te okopa. Donc en tout cas ambiance ezalaki total na Chic Choc. Et puis ti lelo nayebi te, mais lelo oyo namona Chic Choc echangea. Chic Choc Loyenge echangea, eza so nde ezalaka te. Chic Choc Loyenge, ah, omoi mpona ofandi boyaya omela nini? Biso tovandi, borépéter ti omoni nde tovanda na bakiti, omela bière nao mo shimboko, me baorépéter. Soki okomi tourne, obomi shimboko, baye mwa bière, omati, okojouer. Chic Choc Loyenge, yoka elengi. Wana bokomi ambiance, okomi kotravailler mpe dur. Travailler, totravaille dur. Naye ozwa première nzonzingi nanga na kati ya Chic Choc Loyenge oyo Apo Firenze abengisanga. Voilà, tozonga mwa moke na likambo osovelaki awa, likambo ya pion. Obi okomaki pion ya Jani, mo pire petit. Pire petit pena. Donc pire petit bureau. Ah. Eh, pire bureau. Bureau vraiment. C'est-à-dire oyebaki vraiment makambo ya Jani nyonso? Nayeba pas tout à fait nyonso, donc mais nayebaka quand même makambo ya Jani. So totie image moko mpe oexpliquer biso, est-ce mambo oyo balobi eza mambo ya so to ya lokuta? Koexpliquer biso. Ndeti nini? Totia toujours l'image. Y a pas de problème. Jonathan, tia so image, tozonga juste après. Eh, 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 Katine. Ya Djina azalaki amoureux ya la brine, ça veut dire que comment dire, otina moto 300 $, saki azalaki na bolingo makasi avec. Non, c'est après makambo nyonso koleka nde eleki nde bato baye koapprendre ngake bandobima depuis awa. Ah, saki déjà bolingo ezalaki da ya makasi, ça veut dire que Donc nga na nandimaki te bako kobima depuis awa, parce que la fille venait à la maison. Amonaka mpe yo? Amonaka, oui. Quel choc! Eh, mama o nga aza nzana alienga be mama wana aza Ah, bébé. bongo mama? Oui, mama o ke mwasi apresane. Katine. Voilà, toujours dans l'image wana ya moto tozongi kaka archive, parce que soki kozalaki pire petit ya Jani, parce que eyebaki makambo nde nyonso. Biso biso na likambo oyo mama oyo alobaki wana ke la brune aye koya na ndako nyonso kola basali maa kosala ye virement, ayebaka ke abimaka na Jani. Soki ozalaki pire petit, ye oyebaki likambo yango? Oui, oh, nga nayebaki ke Mao vivait avec Gianni. La Brune vivait aussi avec Gianni. Oh. Oui, je savais. Ozolia partout, soki alambeli yo fufu? Te, natikala olie epa Mao te. Oh. Natikala olie epa Mao te. Et puis na Mao vraiment tozalaki mpena kokangama te. Parce que nga ntango naye Chic Choc, Mao de aza longwe. Mao anda okangama mingimingi na bato bazali na Chic Choc. Nga koyeba nga, ntango mosusu akoye ayebai nga na théâtre, groupe mosusu, mais kokende epai Jani abandaki kovanda, anovanda na kango eza na ka Babylone, nayebi te. Pa bamao? Epai ya mama Mimi Kivule, femme noire, femme africaine. Ya oyo mama. Jani anobwaka na kan avokoma kitambo magasin kamo ezalaka wana. Nakenda kuna une fois, toutaka na Jani tournage mo nauta otike, toye wana. Une fois naya kuna. Donc une fois Jani bachange bilamba, tobimi na biso. Omona mpe mama wana ndako? Namona mpe mama wana ndako. Namonaka bango na ndako. Mais esalaka mpasi tomonaka yo ozalaka na Jani, akolia mao, bakozala susu na la brune, tant que opesaka ata conseil te ya Jani? Conseil ezali bon, nga namoni babalanaka te. Ah. Soki ezali babalanaka te, nga nayebi ke babalana te, nde nga nayebi. Mao na Jani? Nga nayebi ke babalanaka te. Kuma da ndako moko ozalaki libala? Libala ezalaka bongo te. Libala ezali soki opesa yango. Nde obala? Oui, moi je suis marié. Ozomona, bon, esala loka ndeti mwa polémique. Non, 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 naloba oyo nga nayebi. Mobali bovanda nde ndako, et puis Jani ando ovanda epa bamao. Mobali so ovanda epa bino, c'est normal, faut abimaka na basi libanda, ata omati okiti wana. Biso vérité, oui, je te dis vrai. Soki mobali azovanda epa na bino, yebaka babimaka na mwasi libanda. Mais mobali so ovanda epa na ye moko, yo mwasi no ozali na ndako na ye, il doit se respecter. Ozomona, eza bongo. Et puis Jani artiste star à l'époque, Chic Choc eza succès, Ngadede aza te, mais baotombola groupe. Ozomona, ezali normal so oye na groupe, amoni actrice moko alingi. Ozomona, il faut comprendre place wana. Otuna bina sens toki côté part moko babi wana bike azwaka mpe la brune akoya na ndako, asukolaka mpe basani, omeaki mama o yo mpo oyebaki yango, mobombaki kaka? Moi je ne savais pas. Kokende ya la brune, nga binga akenda une fois. Kokende ya la brune, sola na okende régulièrement et il y aura un jour ntango mosusu nakomona mpe la brune kuna, mais nakenda une Na ndenge omonelaki la brune akenda mpe? Je ne pense pas. Okende pa bato baoboma oti. Soki la brune ayebaki mawa aza mwasi ajani, la brune oke kuna te, aobanga ti. Soki ndeti eke ozoya kuna, eke mawa ayebaki po mao na kanda azalaka nango. Moi je connais Mao na kanda nano, Mao na kanda azalaka nango. Alabri na nga bima ndambo so la brune ayoka po la brune nayebi banofuti ya na matongi na Kasavubu, Kasavubu na avenue ebungi nga nini, avenue, première avenue ya nini te, première avenue na koto place des artistes, avenue ya liboso boye. Lopori? Te, Lopori te, première avenue. Ah. Bandova na avenue wana avant Éthiopie. Biso epa ba e place ano kende trop, eza epa balabrine. Nga akende epa balabrine trop. Ah. Oui, nakende epa balabrine trop. Eloko moko naye na soulever, Jani ablakisanga te ke madame nanga Mao, ngayebi kaka mwasi ne Mao. Ozomona, mais motu alakisanga ah, o mwasi tanga la brine o noyebi biso vérité. Viviane. Ah? Viviane. Viviane, Viviane la brune. Aza nde nini? La brune. Voilà, brune asala nde? Voilà, brune. Ah, ya Jani, ya Jani, ya Jani, ah. Oh. Ah. Oh ya Jani ye babengaka yo ya ya ye. Wati moto alayebela Jani. Bosala mao mabe yo mpe. Bon, omoni nini? Bon, omoni nini? Il faut comprendre une chose. Nga asala mao mabe te. Na mesanaka na mao te. Wana faut le dire. Yo olia no deux côtés. Mama Ogifule. Na nani? Eh, wana wana te bon sikoyo Viviane on dirait Viviane on dirait ntango baye ko zala matata na Gianni nde akomaki na la brune. Ntango bayozwa matata ndenge nga nayebi, à ce que je sache, ntango bazwi matata na Viviane nde la brune aye koya. La brune ayaka na moto moko ya jete. Ah mwana wana azalaki soka leki na TV moto nyonso falule. Omona. Donc ayaki na moto moko impossible la brune. Mais époque ya Viviane mpe ezalaka jete, tokenda kolia epa ba Viviane. Tokenda kolia mikungu. Tokenda kolia epa ba Viviane. So amoni artiste mo ayika na chic choc. Non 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 non, pas tout le monde. Non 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 non. Mutu ezobetaka. Non non non. Gianni ezali kaka la brune na Viviane esili. Bon, mao bazali na chic choc. Bao misato wana esili. Tala filme ke Gianni azali biloko nyonso, ba biloko kobondele ba secret ma nyonso. Oui. Oui. Eh mo pe na sac ya loso pe otika kuna. Oh. Oh. Biso kena na obondela je toye kuna boye boye obondela mutu. Mais Viviane azali Viviane c'est une fille aza incomparable. Viviane amotema malamu. Abiel, Abiel. Viviane toye kotala jour bojala ya obondele. Taka mutu. Asalaka nini yango po bondele? Ah, afashela Janet. Pona nini? Ah, je sais pas. Janet bisinga toke pa ba Viviane. Afashi. Toke kuna boye. Albazoba nini ya Jani? Tokende pa ba Viviane. Oyebi ke asiliki. Nazoyeba te nini. Tokende nano. Tokei. Oke butu toye kobondela. Alutu na biso. Bwana nzala te bolia te. Ata bokenga bakote kuna. Boye kobondela mutu babi bolia te. Ah tala. Mawe, mawe. Ozalaki reste. Makambo oyo ozosala oyo ozomona opesa nini conseil. Mais Gianni allait là-bas. Mais misko mawa azalaki lokola mampatati. Ye aza lokola tokoloba nani mokarame. Omona ata Gianni akei. Mawa azalaki aéroport. Gianni aza avion ata akei ata okei wapi. Okiti na ndolo ozonga Njili. Gianni azali lokola 200 nini Boeing. Donc ba Boeing ba DC-10. Azwaka mpe zemi ye Viviane nde abi zemi azwaka. Non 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 Viviane azwa zemi. Nani nani ma Gianni zemi nde ma azo expliquer biso. Nga na l'époque wana natika komona Viviane na zemi te. Rien rien. Viviane atika kozwa zemi. Soki ndenge omonelaki basi nyonso Gianni mpe fai alingaki naki yo naki lelo ko ba mwasi va Gianni akovanda vraiment a vivre na ye. Mao. Fava na Mao, mwasi na ye. Abitaki mpo na comportement mais Fava na Mao na ye. Parce que ti lelo Mao oyo nakoyebisa yo nde alobi nde namoni na image wana bi mutu oyo a déceva ye eza Gianni. Et je sais que ntango mosusu ti lelo alingaka mobali na ye. Bamona mpasi, Mao bamona mpasi na Gianni. Talaka azwa mobali ayo vandi pale. Oza na bolingo na ye. Moi je conseillerais ce qui bon, je ne sais pas. Mais déjà il est marié avec la brune, il est en couple. C'est normal. Abali la brune et Mao azala makambo wana motema donc il faut la brune asenga pardon. Pas même. Il faut senga Mao pardon. Il faut senga Mao pardon. Na likambo nini? Na likambo esalama wana. Ye la brune ayebaka ke mo Gianni aza ya Mao. Ayebaka. Oh mais oui, ayebaka te. Oh Jésus. Nabi est-ce que ayebaka te? Tango yo lobi, tango Mao lobi, andaki koya kosukola bilamba. Ye Mao na oka nzala. Ayebaki te ke anomona Gianni kuna te. Et la brune adoke kuna na compte nini? Donc kuna. C'est que nakepa ya Gianni, mwasi ne Mao. Yango kasi te. Okomprendre? Tangu boyebisanga la brune okende pa ya Mao na compte nini? Ke ya Gianni mobali ya Mao. Ake kuna na Mao semeki te. Abima nzoka nano bima na mobali nanga. Tomona pe ba histoire ebele, toyoka ba histoire ebele, moto azokanga mwasi suki mais mobali aobima na ye. Ozo comprendre? Aki wana ezali tobenga ngo vironga. Je ne sais pas, je ne sais pas. Soki osengana na boye, nasala nini malgré deya bolingo ekotama bo kozonga na so te? Bon, nga, pour moi, je dirais que il faut asenga ata bolimbisi. Bon, bolimbisi ta mosusu baloba: "Ah, azali babalanaki te." Mais asenga bolimbisi, so asenga mawe te, asengi pa Nzambe, mais pa Nzambe atubela ata esala eloko te. Ce sont des choses qui arrivent, mais so akotubela, est ce que ye na Jani babalanaka? Quelque part, on va se poser une question. La Brine, so asengi pardon, c'est que Mao na Jani babalanaka, libala babalani, mais baboyani kaka bongo, ye akei, azwi mobali na ye, ozomona. Mais ntango babalanaki te, ntango mosusu mpe asenga pardon te. Mais akosenga pardon na sens nini? Azalaki mwasi ya nando, ye epa na ye nde ye alobi, nde epa nde azosenge biloko. Mais ntango oki obalana soki mobali wana na compte wana nde nazoloba. Viviane teka Mao. Viviane osenga pardon nini? Bongo Viviane akoloba nini mpona vino? Akoloba nini? Ayebaka mana Mao mpo wana alingaka. Oh, mais nalutuna no question moko: est ce que Viviane na Mao bazali bacamarade? Bazali bacamarade te, bazali bacamarade te. Mwasi soki baolinge na mobali, ataliki mobali, biso kutu wana baalliance, mais mwasi azolula yo bo boni boni na motu aza na alliance te. Ozomona bo makambo oyo Jani abanda oloba na Labrine to anda oloba na Viviane, ngai nao toyebi te. Nous, nous étions des pires petits, mais makambo banda osola entre bango, biso toanozala. Ezali mpe na série moko oyo Apo Firenze asili kaka na attitude oyo ya makambo ya Jani, aza kosala bilingalinga, kosala boye. Bo Apo anda olinga te, oh, osilika bo osilika mpo na yango. Non, bango osilika na compte ya mosala. Amonaki oyo ye alingi oyo ezala boye, ye mpe alingi ezala boye. A te, ngam naza directeur boye, ngam mpe naza chef boye, yango wana basilika te na makambo ya basi. Non, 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 basilika makambo ya basi te. Voilà, merci éclaircir biso mwana makambo, parce que eza mwa sujet moko oyo esalaki même, esalaki barage na internet, elobaki mpe baproblème quand yo yobi kozalaki petit ya Jani Fai ndo. Tu sais quoi, il y a les gens qui passent à l'internet pour dire n'importe quoi. Mpo nani? Mpo asala buzz. Tala bapetits moko basalaka soki oyo batieli bango bapoison, c'était de buzz. Non, bazali bokosa, bazali na poison te. Oyo bozala poison te, bokoleka neti nani, pomba leka oyo abe liboma, abela liboma te. Pourquoi bozoluka babuzz na sens moko boye? Bato poto baka fragile, akenda mosala chaque jour, mais ntango aka likambo ekosala mpe, esali mpe choc. État de preuve olobaki batiela bango poison te. Batiela bango poison te, aboniko baya kosala bato na batv. Ah, da image yango wana ata ozongisela biso nti azi bakolela bongo, eza lokuta. Ah, tikako poison nini? Bino osaka na poison, bato bazo bapoison, eza bavie de loin. Omoni vrai poison mota, bapoison, poison nini batieli yo? Mwasi atieli, ozalaka na oloba poison, olela bolingo, ozokosa bato, batieli yo poison. Tala mutu oyo asouffrir na poison, eza vie de loin, Charlie Nongi oyo Nzambe aépargne bango, bana bapoison te. Papa kata bino boyebi poison. Oza na problème na bango ko baleki yango ndenge olingi génération na bango te? Non. Parce que ntango ozo ekosepelisa bango te, bango baleki ne balobi ba Mais so esepeli so te, tobundi. So esepeli so te, tobundi. Oh, nga na kosepeli so te, olo esepeli omo nde balobaka na nga, bakoloba na nga te. Nga so olobi na nga na 6 heures na oluko na so tobunda, parce que na obima, tosala mwa rapide, tobundi lobi su na ye. Eza jalousie yango mpa Jalousie. Bazozwa vie na bango. Natuna question moko. Likambo poison nyonso basokipe na bango, Jonathan nayebi te oyo likambo yango ya Natuna question moko. Oui, tuna ngai na Nasala jalousie mpo na nini? Kasi mpo likambo poison, yo ngako na soulever yo opa nakosa na poison. Te, yango nalobi ti yebisanga nazala na jalousie na bango mpo na nini? Eloko nde nazolinga te, bato balekaka na TV, baloba n'importe quoi. Na ntango na biso biloko ezalaka te, papa. Epesanga kanda makambo oyo génération oyo eye nsima ezwa kosala. N'importe qui fait n'importe quoi et n'importe quoi. Relève nini? Ozwa su Mais zwaka bango oyokala bisa yo, papa. Moi, avec ou sans le théâtre, je vis. Naza bien, nao vivre bien. Nazo combien de moto nanga esala, combien de voiture esala, je vis bien. Nayebisi yo, avec ou sans, eza mosala na nga oyo bango bakomosa, mais je m'en fous. Nayebisi yo vérité, nalingi nde bato bazala respect. Bobengaka bango te, baleki bokosi mpo na nini? Banani? So azali na nimero na nga, abenga. Mpo na ndimi te bango baya na numero na nga. Eh, nga mpe soki azali nango na nga nabenga. Soki tolingaka te babiloko moko tolobaka mpo bato bayoka kaka eh, non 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 yango te. Na biso vérité. C'est pas bien. Oui. Ntango tomoni pomba ya kosala kosi bato wana liboma. Omona te eza kaka babese. Ndeti biso soki otali époque na biso ba génération na biso totikali osala babese te. Babi mpena likambo lika. Et puis soki totali na ntango na biso mbaso ezalaki te, poison ezalaki te. Oyo obelisi moto rien ezalaka te. Ezalaka te parce que personne n'était jaloux de personne. Yo ozwaka 30, nga azwaka 50, te ekoki. Ozomona? Eloko bango esala bango nini? Basi na mibali oyo alingi yo et puis baolinganaka boye. Ntango moto alingi na te ba aojouer, écoutez, attention avec mon père, écoutez, moi ntango asala bongo mosu abi attends, écoute, omoni génération nde ya attends, donc, tu sais Nazo babobo kitoko. Attends, boba bato te oyo bana oyo nde abimisi. Tu sais, aboti bana bempoli. Wana bobo. Bo babota bana bempoli. Doze impoli. Ye moko bobo aza impoli te, baboti bana bempoli. Isi boza impoli. Dodo supu. Tiko za boba, azaka pe matata. To. Azaka matata. Nani? Tika balinga tuti ba basani te baza matata. Neti na nini? Non, na remi bazaka matata. Ada bima. Kawe. Monani yaka deux personnes te. Oh, tololo biso. Bobo asali nini? Aboti bana nini? Bempoli. Voilà, ok. Parce que à chaque fois oyoka kaka ah oyike bapeti wana bamanka nga na tournage, ah bapeti wana eloko basala na tournage. Cela veut dire quoi? Ça veut dire quoi? C'est que baya bempoli bomanke bamikolo nga nga tournage su te ofandaka boye ene mwa biso ah sopo oyike bapeti wana elo mwa asali na tournage boye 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 po bakoma oloba babilongi mosusu nayebi yango te, mosusu nayebi, mosusu nayebi te. Ada oyebi? Oui, ada nayebi, ada nayebi. Araïs. Mais ada envers nga azalaka poli, azalaka poli te. Nayebi ada nani so. Raïs. Nayebi te, nayebi elongi ya Raïs te, nayebi te, nayebi. Limon azali trop, azali poison. Na fende. Ah, nga na oloba mpo na ada bamosusu wana nayebi bango te. Nga aloba na ada oyo nga nayebi, ada akosaki nga, aloba nga na ada nga nayebi ye, bamosusu nayebi bango Ada te. asali nini? Ada akosaki. Akosali poison. Akosaki poison, ada okosaki. Raïs bazalaka ne impoli, akolekelwa. Raïs. Raïs ao nani? Nga na oyeba no Raïs ao Kabila, Raïs Kabila Kabange. Raïs l'artiste et comédien. Je connais pas, nayebi te. En tout cas ata mosu omona on dirait vieux na obude. Non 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 non, nayebi te na basusu bien bokolakisa nga elongi ne. Bon, lakisa soki nga Raïs. Na photo bien. Raïs omoni ozoyoka nete zoome na zoomele biso na photo. Ata zoome ntina mine naomona, nayebi ye te. Voilà, merci. Donc, ok, déjà kochuter mwa moke. Bon, Doudou Supu. Et puis komona motu na koyeba moto ya différent. Moto okomona eboye moyebi no ye te. Eh, nakomona boye me nayebi yo te. Omona ndeti nani nayebi ye, comment il s'appelle? Jorvi. Jorvi, Fâché, nani, ada ngai nayebi bango, bango pena nayebi po nayebi so bisika ada azalaka, nayebi so place azalaka, mais garçon bisika nayebi ye te. Voilà, tozalaki déjà kochuter mwa moke moke. Na ye ifo ayeba nga mbiaka. Eh, ye ifo ayeba nga mbiaka lokambe bar de 20 elima ngando aboma relation. Bo baboti bana ba epoli. Voilà, Doudou Supu asali rage na te na bacd, na bafilm, osala basuccès na bathéâtre na biso, esala va bien. Toyebi te toma bino na famille nyonso komosala théâtre ya no mpe akota théâtre na akotisaka ye nani? Oui, grand frère na ngai, ntango ngai nandosala théâtre, ando yango mabe, andobaka yo mona moto aganya na théâtre, tika babiloko wana. Mais jour mosusu kaka na otourne eloko moko boye, bakotisi ye kaka et puis ntango asisi ozwa bandoseka nde ayaki oyepa milo milo ayekola ata mwa ndambu. Alpha Bokoli aza ami na ye, bami bami pena Papi Nzau, Alpha Bokoli, Leviniwa, Willi Mbengi. Gigi Bokole, bazali bango wana. Donc na Alain Boipia, vie na nga aza na poto. Bazalaki bongo, bamopasa bango nyonso wana nde ayaki. Alpha aya kokotisa na bafilm, akotela na bafilm, ajouaki film moko na boseni komona yango, ajouaka nga mpe nano joue mpe nekiri biso na biso. Ekiri biso na amemaka yo? Moto amemaka ngai ye mo Alpha, moto abenganga. Okuta banani? Nakuta Modero, moto aosimba scénario, nakuta Pululu, nakuta te Duce te, Duce à l'époque wana wana osalaka nani, nakuta Batista. Batista, Batista Fiston Nzuki Nzau, nakuta esu nani, nakuta Saisai, nakuta Anse Luzolo, nani fio afundaka Caleb, nani afundaka Caleb, fio wana pembe. Elise. Elise, ye mpe azalaka, tojoine na nkokoso. Nakuta mwa bato, Micho Bozo, Irsil Peshanga kutu déjà, Mundweri, pauvre Mundweri, Mami Rayesa, donc bato ebele, bato ebele vraiment. Eza mpe na bacomédien mosusu bamema bango apa baninga mpe comédien amemi yo? Oui, eza bamosusu mpe ntango na ye boye babi rôle boye boya te na na mutu maso azwaka na ye akoya. Bon, ezalaka bongo. Soza na moko na totala so eza ya so to lokuta. Nayebi te, totala. Otémoigne biso kasi. Ngai na otala oyo esengi naloba na koloba. Jonathan, tia biso image, tozongisa. Katine. Nga sikoyo nazoregretaka yo nyonso kaka, asali nini tuka boye, nini yango eleki au juste, nini soki balikelanga boule, asimisanga touche et puis babaki ya kotournaka so banzonzingi te. Ongo ngambo nabendaka ye na banzonzingi si Alpha Bokole o lelo keye mokili yebi ye, c'est grâce na nga. Ah oui. Yo benda du chef Alpha Bokole? Ah oui. Bilamba nde yango opesa tournage, so bana tournage, moi ke moi akopesa plan. Neti modiro elamba na kolata yo nde? E azo ebele. Katine. Neti banzonzingi wana mpona yambi yo kaka po so olemba lisusu. Wa mama asalaka, mama asalaka ye wana. Oyo okutana, parce que Alpha bazoyaki na koyambe mpe na kati ye tokoconfirme biloko nyonso wana mpe ndenge yeba nanu yo binana batisa pa imamba solo ye moto ayaka na ye to. Là, je ne sais pas, nga nayebi te. Yo bacomédie mosusu bayaka? Mais ntango babatista sikoyo bakomi baduce, bakomo jouer na babatista na ekiri biso na biso, nga no joue su te, nga no joue su na ekiri biso na biso te. Oya na ye, mais Duce et Batista, c'était des vrais potes, des vrais potes wana bango mapasa baya mondele, nga no bango baya mondele. Donc bazali bapire mo nayebisa yo ya gt, mais ndenge ekóma na niveau oyo, c'est vraiment décevant, esalaka mpasi. Nga na luka to na osenga na bango toluka terrain d'entente, makambo ezala esu te, parce que quand les gens regardent comme ça, nous sommes déjà des parents, bamona biloko ya boye, ça fait mal. Parce que bana baotala baémission oyo, ntango oyaki na bi papa, regarde Batisa basolola te na Duce, Duce atala Duce basola te na Batisa, esa bien te. Mais oyo soki Batista moto amema Duce na ekiri biso na biso, en là, je ne sais pas. Voilà, merci. Donc d'avoir na nini na biso Lulu Supu, tobaki mpe ojoue mpe olelo nini olobusaki okende na biso biso tricage eyaka to songisongi, nayebi te. Non non, nga moko kaka, nga moko kaka, je me suis dit na jouer lisu te. Mais Alpha Bokole, c'est mon vieux, mon vieux du quartier, donc vieux na nga mpena, ayimona nga ndenge nabotama, ndenge nakoli. Voilà, Jonathan, benela biso caméra oyo ya biso, tokoda na suka. Oyebisa biso, Dudu Supu, eza na artiste nini oyo ashoka Dudu Supu, malgré olimbisa, malgré mpe eleka nango olimbisa, tozosambela déjà, un artiste nini oyo ashoka Dudu Supu? Aza te. Aza te? Nga moto ashokanga nga, so oshoke nga, naluki yo mbaa moko. Nga so oshoke nga, naluki yo mbaa moko, tosilani. Oleke na ya naloba moto ashokanga eza ye te, wana eza na obomba na motema. Nga moto ashokanga aza te. Nga soki osali erreur na yo, luko tobundi, tosilani. So obeti nga, obeti oza makasi. Obundi, bosilani. Dudu Supu déjà dans les bons. Tokomi na suka ya émission na biso déjà lelo. Parce que omoni Batista wana na Modero, tosala bango. Basport esika moko. Ce sont des grands sportifs. Kolanda Modero te nde aliaka wana. Un bon sportif. Batista, un bon sportif. Nga un bon sport. Donc bana lema mingi mingi ezali mingi mingi sport. Eh, donc tokoloba mpe te, toleka na TV mpo toloba mpe ye nango bete te. Ezalaka kaka eloko moko boye, il faut tocomprenaka. Moi, je vais dire ceci, que les gens doivent savoir discerner l'utile à l'agréable. Toyebaka eloko nini toloba, toyeba eloko nini ezobima. Oui, on peut nous poser des questions, mais il faut être sage pour répondre. Oko répondre eloko mosusu, ta mosusu echoquer moto. Eloko naye naloba na suka, nayebi te soki na suka. Moto nyonso nalobi likambo bamoni ke echoquer ye, toza bato, luka place ya motema olembisa. Ta mosusu omoni echoquer yo, po ta mosusu echoquer yo, seke eza ya solo. Lokola eza ya solo, limbisa. Ta mosusu omoni na dévoile yango, soki omoni choquer yo, olimbisi. Soki olimbisi te, ah bon, je m'en fous, hein. Je m'en tape, je m'emballe, mais l'essentiel pour moi, je me suis excusé. Soki oboyi, ah, kaka yo omoni nga na nzela, telemisanga, loba na nga. Soki mpena oza moto oyo Nzambe akela, telemisanga na nzela, loba, omona mpe. Merci. Merci na abonné tout ya Congo Liziba TV. Makambo eza ebele ya koloba parce que totuna mpe makambo ebele ebele déjà. Ntango bazoyebisa biso ngete plus ata na bavérité, tokozwa lisusu oleka na émission ko ozalaki déjà kati. Tokoya mpe na bavérité mpo toyeba susu groupe na yo déjà, osala mpe groupe na yo, évaluation ya sans souci nde oleka kuna. Tolobi te parce que ntango bazosignaler biso déjà na régie ke ekomi ebele, mpe quelques messages na bato baabonné na yo mpe baza na poso ozonga susu na scène, bazotuna mpe trop, amonanaka susu te na scène, oza lisusu te. Est ce que numéro ya téléphone eza? Parce que bato baofungola bachaîne YouTube presque chaque jour. Est ce que Doudou baza capable ya kosala mpe bascénario mpona bato bakosala bachaîne na bango? Parce que namona oyeda mpe bachaîne ebele oyo efungwamaki. Nga mposa kokota na mozindo te parce que nga baémission ecréera baproblème, ecréera makambo ebele. Moza parmi bachaîne oyo ezobeta yo na kati ya YouTube, osala bagag lelo ti lelo eza na baplaire. Tokolobela yango te mpo nga émission ezalaka baretombées ya mabe. Message mpe na bato balingaka Doudou Supu mpe na numéro ya téléphone. Merci beaucoup. Je vais dire ceci. Tout d'abord, je tiens à remercier la chaîne. Congo Liziba. Ndenge bayambi ngai. Bosala émission ndenge na kata flat. Donc ça fait du bien. Koya accueil nde bayambi yo esali bien. Congo Liziba. Merci beaucoup. Nzambe atia loboko na chaîne oyo. Soki oza na quelque chose ou bien olingi oaider chaîne oyo, kohésiter te. La Bible nous dit dans 2 Corinthiens: Dieu aime celui qui donne avec joie. Ntango ozopesa, fungola motema. Aleketi wana nalingaki te boye, alingako. Ntango mosusu ye mpe alingako te, mais soki olingaki te, ye alingako. Yango mona Nzambe azofula émission bino bolingi te maotombo. Nayoka sango ke Leketchu babwakela ye mbasu, ça fait mal. Ovandi mposala moninga mabe, eza bien te. Ebele mpe nde baza boye, baokana basali mabe, bokokoka te parce que nakomi déjà ya ye. Keba, donc keba. Nga na misu mine, nga moto abwakelanga, atielanga poison azalaka te, moto abwakelanga maladi azalaka te. Donc voilà, je vais dire ceci: nazali Doudou Supu, azali omoni te nga lelo naleki na émission. Celui qui a besoin de moi, je serai toujours là. Ezala okende émission mobino ona na besoin boyamba Doudou, bokomona nga. Eloko nga na doza bathéâtre eza mpona o kaka baninga nde bango mabwakela na bambasu banini, parce que ma fille, ma famille a besoin de moi, bato mpe baa na besoin na nga. Yango monaki femme na nga apekisaki Flore ya mona mwasi ya pembe, adozaki nga bi papa tika nano, nayebisi te abi te dose nano mpe bathéâtre yango eza nango problème te nde nadozaka, mais je suis là. Oyo alinga contacter ngai, c'est simple comme bonjour. Numéro na ngai ezali plus 243 ya Willi Musheni 89 510 18 84. Na bandeli pour une meilleure audition: plus 243 ya Willi Musheni, code ya mboka, 89 510 18 84. Cabinet cosmétologique Dr Guilain Le Bourgeois, Nzambe ya loposo. Okomaki na poso lokola ya nyama, lokola ya nkewa, lokese to mpe ngando, Dr Guilain Le Bourgeois azozongisa poso na yo neti na film. Pour être belle et naturelle, fréquentez Guilain Le Bourgeois. J'ai ma taille et ma peau, mon secret, c'est Guilain Le Bourgeois. Beauté de la peau. Capador ta Guilain Le Bourgeois ya boye bazwi wapi? Basero balinga cimenterie evanda ta ya kano, ta ya ndroi, ta ya kilo wana ozwi wapi? Docteur Guilain Le Bourgeois, pouvoir à l'opposition. Oh. Po evivre parce que po ezala mpe na besoin ezwa mpe place nango kua po fo engenga babibenda bote. Olingi mpenza obenda bote, ozala na po ya babebe, ozala vraiment na taille ya bien. Tibeleza Malunga. Trouvez-nous sur Boulevard Lumumba, sur arrêt Bethany, en face de la Roban à Massina sans fil. Irlande, plus 35 38 92 31 56 48. Angola, plus 244 93 25 59 415. Cabinet cosmétologique Dr Guilain Les Bourgeois, une réponse potentielle à toutes les peaux malades. Na page Facebook, cinéma Kiamona, omona nga na Facebook et puis numéro na nga eza ya WhatsApp, soki ngo contacter nga nazali, je suis là. Mais soki obi na nga kende jouer na groupe, ah non, okende na nga te po eluka ba problème te. Génération ya sika ye bana haine makasi, bana ba haine trop. Omona nga ko vomi faye basala bango ata ba émission ke bakosala théâtre, théâtre ekufa. Soki botali lelo ba parents bakomo réclamer, bato baloba ba bêtises, bato basala n'importe quoi, ce n'est pas bien. Donc nakosenga na bino nyonso bato boza libanda mboka, Nzambe abatela bino. Tala épidémie ya makasi oyo eyaki, coronavirus ezwi bato ebele mpe mais bino épargne bino. Nakosenga tozala toujours po tomonanaka. Donc napesi mbote, si vous me permettez. Oui, vas-y. Napesi mbote na tout seigneur tout honneur, wawa bakula walijo papa na monka Brinela amour na bijou na kati ya France. Napesi mbote na JP bakula dede, Nzambe asali mosala na ye ndenge toyokanaki. Napesi mbote na Bona de Tila, la terre fertile de Paris, chaque jour un miracle, mon ami de tous les temps, de tous les jours, Alain Nzaou, le roi des immeubles. Moto aza na François Kitiki na mati niveau akomdea na 6 niveau. Napesi yo mbote Bibishi Esanga na Londres, Phénomène Malou na États-Unis, ma famille. Napesi mama na nga Henriette Zolandonga Motors mbote. Napesi mbote na petite sœur Nanu Diawakana, sans oublier Edo Diawakana motema Mete Mpia, Titi Diawakana motema ya petit Jean Kalimasi, Maneli Diawakana, Didier Diawakana, Didier Mbisi na Kisangani, Levini wa chef coutumier bana Lemba na kati ya Lushi, yo yebi vie bokul. Napesi yo mbote, bato nyonso balinganga na baoyo bolinganga te, napesi bino mbote place bozali, sans oublier là où repose le cœur de Doudou Soupe, Flore Soupe, mwasia. Merci Dodo Supu, napesi mpe na madame Flore Supu, napesi ye moto esika azali atalaka baémission na biso mpe trop. Donc bato tu wana poto basi, excuse nga, so olingo okiti kin wana besoin bamaquiller yo, basala osuki kiti. Ya Willy Musheni etalo mo pièce rare, napesi yo mbote. Bato tu bolinga Kevin Epandala Kechu, nga mpe nalingaka bino. Congo Liziba, Congo Liziba bikati déjà tozongeli boulot mpe tosala toujours mosala. Chichi Chibola, joyeux anniversaire d'avance. Si ya Molette Aigle Noir, napesi yo mbote. Bana tu ya Turquie, fin du mois oyo toza na kati ya Turquie. Bogali Bogali, napesi yo mbote. Sele Mangaya, Sele Mangala, napesi yo mbote. Chico Saint Esprit, ba joueur tout baza kuna. Kabongo Kasongo, napesi yo mbote. Ngapela oke Turquie, eh. Ah bon? Ngapela oke Turquie. Kabongo Kasongo aza Turquie. Aza na Turquie. Ah, omonanga. Toujours na Turquie wana. Yambo mpe kitoko, napesi bakitu bolingaka Kevin Pandele Kechu. Bato nyonso na mposa bayeba yo, oyebana, numéro na biso affiché wana, benga biso. Surtout na Turquie, oza na mposa ya promotion, oza na agence, oza na mposa osala makambo eyebana, parce que tozoya wana na kati ya Turquie. Kohésite te kobenga Lekechu na kosala bapublicité, na kosala elo promotion ya babiloko no. Mpe bana tout ya Angola, nalaki bino déjà bientôt toza na musicien moko na Angola oyo mpe nakoprofite kosala ba émission ebele na ba artiste ebele kuna na Angola mpe to biso tobomba mpo ezala kaka ya important. Merci na Doudou Supu et Jonathan Dayo na nsima caméra, mpe namoni Glody Ngandu, napesi mbote na Nemi Panda. Bato bolingaka Kevin Panda Leketchou, bokoki toujours kolinga biso e tomoni mbala nsima. Bisous. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.